wenge muzika mezo mer kolanda yango parce que awa actualité nyoso ezali ya Werrason. Réalisateur nabino Johnny Milongi balobi defate ye mutu aso yi baba image partout aso ya na moto ye bato bato to sutuka kaka avance ya TGV Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osapena mutu zo traité osamutu zo sepelisa bana mezo mer na rapidité ya fise Johnny Milongi batika yo. Tata, Kiduka trap. Kiduka trap. Tonya Timbo, comment? Tonya Timbo, Yawera, Nya Timbo, Yangoto, et Limbo, Bakwami Kole, la Mati. Toke, Yawera, Papa, Bayoki, Bakwamo Lobe, Nayoki, Baleli, Moussa Samoa Sabo. Yago, Kiduka trap, tata. Yago, Kiduka, tata, tata. Kiduka. Hey, Tony Atimbo, Yawera, Tony Atimbo, Kisasa, Timbo, Matika Limba, Suwela, Yawera, Papa, Bayoki, Papa Nchose, Bayoki, Baleli. Kiduka trap. Continue à Zoloba qui nous a élu comme un casse. Tokataki animateur ya tokomaki na suka bwaka kime fallait pena touti ça et na des animateurs nata la pena eta na e quoi na comprendre bien na monaki asaki na makamona e belé le lona soit à moi 10 minutes toyo kayena no mais après na ko bengle be ba un endroit ba me kana ko solo la nata la pena niveau na e waouh. Piroge Colo Live. Piroge Live. Piroge, s'il vous plaît, Yoyebi. Ton dossier par filmage. Reza cuisine interne. Zala Soro Sisi. Au Bengi artiste lancé. Au salé moins intervenu dans le Zalango libre. Voilà, merci beaucoup. Page officielle. Wow. Bonjour, soutenir Michiga et Salanga bien Makas. Debo soutenir Inongo na Sepelango Makas. Et l'axi que Bango mi balé, basolana ba fan na bango. Musicien wa sans fan alinga kouté ba fan te sora linga ka maison merde. Ouais. Na logique bina maison merde zali
Pona mona koza vrai artiste à maison mère, il faut zana ba fan na yo. Koya ka yo mokote, se koza ka yo moko balinga ka ote. Mais comment? Dans ce monde, il y a un ruban. Wananan, Michiga. Ouais, c'est très cool. Wananani. Voilà, très bien. Okunanan. Inongo, waouh. Namoni Abache, les amis de Werason. Président Christian Béton. Président Dom, waouh. Très bien. La logique pendant la maison mais idéologie n'a plus ça là ka. Ba fan bayaka et belé ko soutenir artiste na bango. Boinde la mouvement. Mais si c'est quoi la nga yo moko a terre. Là la personne en côté. Artiste, il faut solo na ba fan. Il faut que nous retalons la bango, bozo kose na bango. Pour ça bango, bino bozate. Ce bango ba boy bino, c'est pas la peine. Waza na mato ya goyoka. Waza na mato na. Mote ma rondima. Ouais. Maison mère, tous ça commune, nous sommes y a Kinshasa partout aux Ali. Palais nous sommes en Congo, ah ouais, dans la maison mère, na kata palais. Au Congo, abissau Liban, mais na kata palais, bato basali, on va se tenir maison mère. Bon, tout en étant rapidement, s'il vous plaît. Balobi a invité Bissau Bongo le 25. Tout ça, on a Petro Congo. Na mapela, na masina. Voilà, merci beaucoup à Aye Yopé. Voilà, on a un vrai membre na Binoa. Il y a un peu de temps, 20 ans, na Katia maison mère. Tu as assisté à inviter Bissot na masina. Ouais, tu as un orchestre Mobimba. Tu as un peu de concert. Voilà le Mombedi. Très bien. Sim est contre 100. Pardon? Double sim est contre 100. Double sim. Double sim, mon condi. Ninji. Voilà, Bétan, Bilo Gonayo. Après, on m'équipe à maison mère. Bada bagombi ko sepe la bamoli télévision, eye bagombi ko ta la télé, ata la télé, télévision, eye bagombi ko ta la télé, ata la télé, télévision, eye Noël et gamma, mama et jabe, tigana waka ya go téléma, kama ye maga ya go téléma, tigana waka ya, oh ma jobo ma beta ya go téléma, tigana waka, ato vando vandi suka suka yo go téléma, tigana. Deuxième cri, le grand Moussou. On peut s'abstenir aux trois cris, nous en casse. Deuxième cri. Oui, papa, gata, ma gamba, yo. Et va gâtiliser ma gueule et la bana. Gata, gata, yo. Zenga, mambo, yo. Papa, gata, ma gamba, yo.
fila Mundu no wale no le lider Ebe na maga boyo mwona ye gufela yo Na mwote ma pape richana na mwonda liyas Mwonda basha me vibra So kanga na mbogo yo Likoro do wata mwola ka sotaka ya mwona ka libulu te yelo baba koko Likele le yasalaka na sama bele ka saza mwwe yite Omeka gotumba la no wale ngema Yaka wa Yaka na beto morote Ale yaka wa Yaka we na beto Tumba la no wale ngema Yaka wa Yaga na beto morote Tosa kaka wana Ale baba gata magamba yo Lema kwa silisa magalela bana Gata gata yo Zena mambo yo Baba gata magamba yo Silisa magalela bana Golbert Mbaka, Mbaka, on signale la présence de Robert Bassende, Hiller Pakebo, Mbaka, Jamul Kanza, Orbit, Milele. Oh! Golbert. Mon président. Tchoubaye. Kinduka trapped. Tsa-tsa, tsa, tutu, Kinduba. Naye mbana binu Chibola e Chibola e Chibola mwana muluba makolo pembe Tout le monde Chibola e Chibola e Chibola e Mama nalali na budu Chibola bomi mwinda Apelisi mwinda Chibola makolo pembe Chibola bomi mwinda Apelisi mwinda Chibola makolo pembe Yoka yaga Shkema Kema Chibo Oyemi bino Bogope sabusebe kwasyo na mutua To prepare deja morote ba plan msus ba chibole bimi So do Changwa. Ah. Mama na lali na butu chibola bomi mwinda. Apelisi mwinda chibola makolo pembe. Chibola tuma. Chibola eh. Chibola bona buluba makolo. Mama na lali na butu chibola bomi mwinda. Apelisi mwinda metaba imakolo pembe. Golbert, Mokonti. Biloko musupe bombaka ananenga verity. Tito sa ne question na tête se kuturo. Zela. Jamulu kan. Yo. O comme fatigué. Kinduka ta. Kinduka. Jamul Kanza Orbit. Oh, Zangate, Zaeva, Yabuka Kimbume. Allez, Zangate, Zaeva, Yabuka Kimbume. Et comme ma matine, la Bible, Zaeva, Yabuka Kimbumanza. Boumango, Toya Bakate, Kagabato, Babenga, Womum. Tripeli Tonga, Tripeli Lala, Likala Gongi. Tripeli Desu Yawata, Nasengi Yoli Mwande. Nazabulumbu Noele nga mayo pesanga limwande Nazabulumbu Mwana tempo Utatangwa bakoko Wa sente na biso bakoko Mwagolo Mwana basaka naka bulumbu Mwana basaka naka Yebando kiwa pumbwaka Nakacha kikoso tosokolaka
Osé mbani na comprendre ti. Loba loba. Message biso to kenda ka bongo ti. Na ko pesa message anu kwetu. Alors balobi baliaka ya papa bawanganaka. Soko liaka wanganaka mekeba. Ale chawera wuchigeni mifilu. Ukeba maluntente. Nushana ya were. Ya were si mutu mwimpe. Afula minene. Minene ya kangana mboka ye. Zawayen, zawayen. Were wabalengele. Kwang, kwang. Temperature. Elige mata. Temperature. Zawayen, zawayen. Were wabalengele. Yoga message bien. Esa message yoga. Ale chawera. Yoga, ale chawera uchigeni mifilu, ukeba malutente, chawera uchidia wala kana, cheri ngonda dona Monica, nushana ya were si mutu mwipe, afula minene, minene ya kangana mboka ye, sawaye, sawaye, were wabalengele. Ezalibo ata ya yo bali ka bawanga naka. Soki bawanga naka il faut ba yo ka. Ale chawera uchideni mifilu. Sela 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 sela. Yo longwa. Pesa ye mikro. Na poto. Kiduka trap. Tata. Kiduka. Kiduka. Iko sete. Chibona. Chibola, chibola, mwana muluba makolo pembe. Mama na lali na butu, chibola bomi mwinda. Apelisi mwinda, chibola makolo pembe. Turma! Kinduka trap. Merci, merci, merci. Toi, n'y a-t-il pas beau? Y'a ouéré, n'y a-t-il pas beau? On rota et tout, t'es bango. Y'a un homme à quoi y'a kao? Yoka, message, message. Allez, t'as ouéré, ou tu dénis, m'y a mata. Température, m'y a mata. Température. Kidouka. N'as-tu pas dit? Kidouka. Yore logo, pardon. Tous en la guerre loyale. Tous en la guerre loyale. Changez cri. D'accord, monsieur. Basse à Yolo. Impro, changez cri. Yore logo. Fiere na chombo, yaya, eko sayote. Fiere na chombo, yaya. Fiere na fest. Eko sayote, fiere na Facebook. Eko sayote, nzoka salaga na ye lembele, lembele, mama lembele, lembele. Ale patika nyoso basongi na toko. Tala bango basongi kuna, bawali nyoso yendia mazana bango. Bako sali sanyeke, ale toke, bako suka na Pascal, keba, bako kwenye, kwa kwa. Naso yoka, bazana pete dona Monica. Toke, mama, koyaka, toke, mama, yare. Wenge muzika mezo mertola nda yango paske awa aktualite nyoso ezali ya Werason. Realizatang na bino Johnny Milongi balobi defate ye mutu aso yi baba image partout aso ya nango toye batoye batete kusutu kwa kaka vansi ya TGV Johnny Milongi antuka batika yo paske yo sanganga usabe na mutu zo trete usabe mutu zo sepelisa bana mezo mer na rapidite ya fize Johnny Milongi batika.